Bandeko bana nzambe bisika bozwami bino napesi bino mbote na kombo na Yesu. Nga ndeko na bino wa mwasi na kombo ya Sœur Tania Kamesa naye kolanse message na libota na nzambe. Nazalaki vraiment na ba moment ba prière et nzambe alobelaki ngai et makambo nzambe atalisaki ngai en tout cas ifuna kabulango na libota na nzambe. Nabandaki kobondela, nabandaki kotuna nzambe soki vraiment réellement nasalaka volonté na ye et si réellement naza na chemin ya malamu. Et pendant que nabandaki kobondela ezwaki temps nabandaki komona eloko te, ezwaki vraiment temps. Et na kati ya prière wana nalamuka na ntongo nakomi kosentir kati nango ndire esengo. Nazo sentir kati nango ndire esengo et puis natiaki miziki nabandi kobina na bana po nature na sala mwa comédie mingi na ndako na sekisa bana mingi soso na moni bon bana mwa kanda na salaka mwa ba aventure nazo sekisa bango. Et nabandi osala ba comédie nanga ambiance vraiment ezalaki bien na kati ya ndako. Et nabandi koyemba et pendant que nabandi oyemba nakomi omona ondie ba neige. Ondie ba neige na bakiti ondie ba neige na ndako. Bon, na intéressaki vraiment nango te na bite peut-être na tongo na banda ko sala déménagement na ndako faut ezala ta mosusu ba neige na kengelaki na fenêtre peut-être. Et na continuer ka toujours koyemba na otia muziki na oyemba to bina na bana. Et to komi na pokwa na ba pokwa ba 18h na sisi prière à 18h et ba neige ngo ezali na bakiti na moni ngo ekomi na escalier. Bon, nazaki so na moni likambo omona na yebisi mobali nanga na yebisi mwana nga mobali aza déjà moi jeune garçon à 14 ans. Au moins na yebisi bango malgré que ba comprenaka vraiment langage ya nzambe te na bande toujours ko yebisa bango. Esili et nazaki kana esengo et to komi na pokwa na butu na bite nanga butu ya prière à minuit ekoki na bande osambela et na bande ko sambela na osambela nazomona ba neige yango ekoti na chambre juste place nga na fukamaki na moni ba neige epanzani ndako mobimba et na moni ba neige wana epanzani ndako mobimba et donc ba neige. Bon, na kipaki pete na continuer ka kobondela et na bandi kobondela du coup na yoki na moni misu efungwami na bandi komona passé. Donc nyonso nga na sala na passé nanga na bandi omona ngo et pendant que na bandi komona bongo mais na bandi ka kososola te na continuer ka kobondela na bandi koloba Saint Esprit nazo mona passé nanga mais nazo comprendre te olingo loba nanga nini. Ezo continuer ka komona après na yoki abandi koloba na ngai alobi malgré nazo lakso bozo comprendre kaka te ngabi nazo comprendre te nazo mona mais na comprendre te. Noki vraiment que etindi nga na zwa maboko na tia na matoi na zwi maboko na nga kandi na zayi wafuka na tia na matoi na tia na matoi après na longoli na komi siko koyoka ondi muto aloba na nga penza boye na litoi alobi na ngabi na komi omona sikoyo place na banda oke longola bazemi ba passé ya batu nyonso nazala na bango vi nyonso nga na mena bazemi mosusu na mila na bakisi mosusu ezalaki na bakirtage andi kolakisa nga bina lakisi yo yango po mona combien de fois nazalaki passion epa na yo et pourquoi pas yo oza passion et pourquoi pas oza na motema kolimbisa na bande kobondela mpona bandeko moko ya basi bandeko wana ezwaki mwa temps bazali na basitation moko boye esengaki prière et pendant que na bande kobondela mpona bango et nzambe alobaki nanga ke délivrance na bango eza epa na bango te eza epa na ngai et na bande komitu na baquestion eza epa na nga koma alobi nga nalimbisaka te oza na motema ya kolimbisa te fo limbisaka nda ya kotalisa nga passé na nga nyonso
ponga na sala mabe ya limbisa abandi kolakisa nga sikoyo eloko nini esali ke bango bakoma bongo eza na makambo oyo bango baloba mpona ngai nga nakoma kolela a moma nyonso chaque fois nabondelaka na memaka makambo wana liboso ya Nzambe yango nde esalaki bango basi retrouve bongo nayokaki pasi nalelaki mingi et surtout ebandi kolakisa nga pase na nga nyonso nayokaki soni donc na sentir stresseki ngai epuis nayokaki soni nalelaki mingi naleli epandaki nasisi kolela nasisi mpe priere esili nalali na ntongo namonaki te na midi mpe namonaki eloko te e ere tokomi na pokwa na priere ya pokwa na bandi kosambela e nazomona drapeau e drapeau wana nde komona yango ezopepa ezalaki na liboso drapeau moko ekomi drapeau mibale ekomi drapeau ebele wana na priere ya pokwa naomona badrapeau epepa liboso ya ndako na nga me naocomprendre te drapeau ngo ezalaki ya nini e tokomi na minuit sikoyo namoni badrapeau naza so namoni mobali na nga aza wana nayebisi ye mwana na nga aza wana nayebisi ye naomona badrapeau na miso nango ndire ezopepa pepo ndenge nde mokonzi alekaka ere tokomi na minuit na bandi obondela na minuit e na minuit nazomona badrapeau yango ekomaki mpenza ebele ekomi ebele liboso ya ndako na nga badrapeau ezopepa e badrapeau yango ezalaki na 3 couleurs ezalaki na couleur ya jaune ezalaki na couleur ya bleu epuis ezalaki na couleur ya pembe e badrapeau wana ebandaki kokoma Jésus-Christ de Nazareth est Seigneur et Sauveur. Jésus-Christ de Nazareth est Seigneur et Sauveur. Et ebandaki kopepa ezopepa e nga nazalaki ya kofukama nazobondela e ere nazobondela nazomona badrapeau wana ezopepa ezokontinue koloba ezopepa siko ere ezopepa e du coup namoni na chambre nanga na rideau nazomona ondire motu ya lion maintenant motu ya lion yango tout autour ya lion yango eza ondire mwa bamouche volant ondire mwa bilo moko ezonginga pembeni ya lion wana ebandaki kongenga nazokontinue kaka kobondela epandaki na bande kokontinue kaka kobondela nazomona bato baomata et du coup namoni nde bato bazomata ondira élévation esalami bato baomata epandaki bato baomata nga na banda omata te soki na mati nakomi na espace ifuna kita soki na mati napusani ifuna kita mena ekomi osala nga ondire kanda na bandi koloba nga me ndenge nini bato bazomata nga nazomata te ekomi osala nga bien te ntina oloba bongo papa moko azalaki wana ya mokolo akangi maboko atali nga azoseka aseki nga azalaki papa moko ya mokolo azalaki noir atie loboko na monoko aotala nga aoseka azalaki na suki ya pembe alataki chemise moko ya pembe e pantalon ya pembe azalaki na ketch na makolo atelemi azotala nga atelemi mpena pembeni na nga abi na nga okoka komata yo moko te nakoka komata te ndabi wi okoka komata yo moko te fu bamatisa o e namonaki bato moko mibale baye moko asimbaki nga na gauche moko asimbaki nga na droite bamatisi nga e bamatisi nga babi na nga yaka twana makambo kolakiso place bamemaki nga baye kolakisa nga babi na nga tala na kati libanda nango eza ndeye batanki bato bavanda na ngola bayebi batanki ya mai libanda nango eza bongo eza pena mokie e na kati nango ezalaki mulai babi na nga tala na kati natala na kati namoni moto moko ezalaki vraiment pas possible moto ya makasi e ere namonaki moto ya makasi e du coup babi na nga tokota otala nga bino naokota natala te moto eza makasi babi te oza na biso esala eloko te nga bino ata naza na bino naokota te babi na nga ok me na kati ya libulu wana namonaki moto te bandeko na nga namonaki eloko te eloko nga namonaki ezalaka bachaîne ya minene epi na bakadena
natikali komona eloko te o motu o likolo liboko te namona motu te. Abi na nga yaka tolakisa sur place mosusu. E bazwaki nga kaka na liboko basimbi nga tomati. Tobandi komata tokomi place moko tokiti. Nayoki bato baoyemba. Bato baoyemba babi nango ozomona bato nga bite naomona eloko te me nazoyoka. Nazoyoka ndi bato bazoloba. Moko alekisi nga loboko na elongi bazaki bango mibale basimbani maboko na bango mibale balekisi na elongi na nga namoni sikoyo. Namoni kiti liboso na nga kiti yango lumière yango nayebi te comment na ko expliquer yango. Ezaki penza na lumière ya makasi donc ezaki kiti kiti yango ezongenga donc ezongenga penza kiti ne bande ko ngenga makasi. Kiti wana ezongenga namoni pembeni liboso bato bazaki wana bazaki 4 4 na sima 4 wana bazaki susu 24 mais ba 4 wana na 24 bazaki mikolo po moko bakangaki nini bazipaki mitu me kote ya mwa litoi suki ya mwa pembe esalaki neti mwa komona na mokie nde na comprendre ki baza mikolo. Na sima na bango ezalaki milliard ya ba ange bazaki koyemba bazoyemba nga pe na bando oyemba na bango tobandi koyemba babi na nga tokende balakisa place mosusu nga lobi te na sepeli na nga na place oyo na telema na nga na yemba na bango babi te eza na place mosusu oyo fale okende pe omona ngabi ok bazwi nga susu balongoli nga na bamemi nga place mosusu na place na bakende kolakisa nga ezalaki ville moko ville yango ezalaki bandako kitoko batongo bandako ya kitoko mais majorité bandako mosusu ezalaki wana ezalaki bandako ezalaki inachevé ezalaki bandako esila te mosusu ezalaki moto mosusu abandika fondation ndako emata te misusu ezalaki kaka a déposer des briques mosusu kuta tiaka azelu na kopo donc bandi ko expliquer abimoni awa eza place biso nyonso tokoya kovanda ngabi na sepeli na place au kitoko ina pe na telefone atende na kangi photo baseki ngabi nga alingaka photo nga pe na kanga na nga ba photo batalani baseki ngai moko abina nga fu tozonga nga nazaki kuna bolobi na ngai nalongwa kuna na ya bolakisa nga awa na komi awa bobi na nga susu awa te tozonga babi te fu tozonga tobandi kozonga malgré wana na bande ko bude po na sepele ete na sepele na place yango et puis na ville yango ezaki na mutu te ezaki penza kitoko makasi et puis place to kendaki na ba ange to moneka ba ange na monaki kiti wana ezaki kongenga na moto neti moi neti ba mpoule donc ba lumière moko na ebité eza na ko expliquer lumière yango te po eza vraiment makasi et puis na bande ko fixer regard te soko tali ebimisa ma ya misu po ezalaki penza makasi mais pendant bato bande koyemba namonaki mutu te ke onga na yebi te namonaki ka ba ange kaka bazalaki koyemba namoni bongo esili babina nga fu tozonga siko tozongi papa oyo tokutaki na se na bande ko azalaki wana azalaki kosekanga ale bato wana baye kozongisa nga ka wana papa ngo wana nakuti pe ka wana bato ngo bayebisi nga balobi biso toza mieux placé te pona koyebisa yo pourquoi omataki yo moko te alors yende muta ko expliquer yo pona nini omataki yo moko te azalaki vraiment koseka azalaki vraiment très souriant azoseka azalaki pe koseka puis azalaki koloba très doux azalaki gentil azoseka puis azoloba na kimia nyonso alobi omati te poza na biloko ya bapaya yango mwayo mata eza te okoloba osambelaka oui ozosambela mais eza na biloko ebele oyo eza ya biso te ifotika nga lobi mais nga neti lobi na bandi ko expliquer papa nga nayebi te oza diaka po ngai lobi na bondelaki molimo nzambe gangelaki nga lobi na butu elobi na ngai nayeba kolimbisa nde naza awa en tout cas na fungoli motema na bandi kosenga pardon na bato nyonso oyo tamsu na blessa mitema na bango balimbisa ngai alobi na ngabi zela na lakisa biloko esali ke yo omata yo moko te bandi olakisa nga lakisa nga ezalaki batalon bapantalon ba rouge à lèvres ba maquillage basuki ba faux cils ba manzaka alobi na nga moni biloko esali omata te
yango wana yango nde eza biloko ya bapaya nga benga nayebi te kiza biloko ya bapaya lobi wi eza biloko ya bapaya biloko eza malamu te nga bisiko nasala ndenge nini abizela nalakisa yo ndenge okoki kosala mpona omata yo moko abimisini namoni image ya bilamba ngo ezalika bilamba kaka bilamba elati moto alati te me batelemisi bilamba balakisaki nga bilamba kolata ezalaki robe ezalaki bajupe moko ya milai epi ezalaki maputa oyo nga namonaki oyo balakisa yanga nakoki kolata ere namoni yango esili diku mbala moko na santi na kwei parce que na santaki nazomona makambo ezalaki nalali te ezalaki nazosambela nakosanti ke nakomi bloqué donc nakomi bloqué donc nazosanti okotutanga na yoka te donc nakomi ondire ma en fait nazopema me naza bloqué et namoni na ye nabandi koyebisa mobali nanga ke nzambe azalaka na mwana nanga eso boyebi ke nzambe existaka et puis boyebi ke lifelo existaka papa na mwana batalani babandi osekanga nga alobi te makambo na aloba na bino eza vrai enlèvement eza vrai retour à Christ eza vrai et puis lifelo ezalaka bondima nga lifelo eza babandi koseka et babandi koseka nga sikondi babandi koseka nga esali nga on dirait rage donc nakomaki on dirait agité nabandi kosagité du coup nabengaki mama leki nanga nayebisi mama leki nanga ngai mama leki nde naoloba no boye tala makambo namoni yango oyo me nazo expliquer papa awa na deyo na mwana nga mobali bazo comprendre nga te bazo seka nga bime wi bako comprendre yo pe te siko na komi koluka nzembo oyo nayokaki bande koyemba nzembo yango ezoya te ngabi te nzembo wana nayembaki yango nabandi koganga nga bi Saint Esprit sunganga nayeba nzembo wana nabandi koluka nzembo wana ekoya nzembo bande koyemba ezalaki nzembo Santo Santo o Senhor Deus poderoso digno de louvor yobongi na nkembo nabandi koyemba ngo mena nabandi koyemba ngo te ndenge nayembelaki yango kuna tema na sa agitation nakomuka koganga santo santo mwana na pate nabandi koganga na sagitaki tellement après quelque temps nakomaki triste nakomaki pena triste donc eloko esalaki nga on dirait somo esalaki nga on dirait somo moko boye nayaki kozwa basuki wana nakangisi yango basuki babiloko wana nyonso natia yango à côté nalobi bon loko esali boye bato basalaka baconteneur nde baokende na kotinda bandeko po basuki ezalaki ebele mingi ezalaki vraiment ebele nga abi te na kotianga kobwaka te na kopesa bandeko bamemela bandeko mosusu na Afrique bapesa bango nazwi natia yango à côté koleka quelques jours nalali napongi nazoyoka avant on a nazwi basuki yango natia yango à côté nabi te ezala na wana journée wana nazomona ba arc-en-ciel nazomona ba arc-en-ciel neti ba arc-en-ciel ndi basinga singa ba arc-en-ciel ndi basinga wana ezoleka leka na ndako basinga arc-en-ciel yango ezo tambola en fait ezo tambola nazomona basinga arc-en-ciel nazomona basinga arc-en-ciel nake nazwi robe moko arc-en-ciel nazalaki nango nalati nazomona ka basinga wana tokomi na butu après avoir kosilisa prière nanga butu nalali nazoka na se ya pongi bato baoloba mena bato yango bazoloba ayebi déjà vérité ma libéré biso mosusu alobi abinga kutu naza esi na ziki panzi nanga pasi mosusu alobi abinga babeti nga kutu koleka bino nyonso mosusu azoloba abinga kutu naza relation na ye ya kala nga ne tobanda kala ezalaki nazoka na se ya pongi nafungoli misu nazoka bato baoloba lingala nafungoli misu bato yango maloba wana ndoka na sa pongi nazoyoka ngo sikoyo misu nanga poelele enalamuki pena boye nazoyoka bon
nayebi peut naza pe na voisine te voisin te alobaka lingala naza akaka biso mo toza bato banoir place oka mindele na mindele lingalo ezowuta wapi ata mosusu bato bakoza pe baza na se baoloba lingala nazongi na nga na pongi nalali nazwi même pas vraiment pongi nazomimona nga na suki na basuki nyonso ezali na suki moko na bande kolinga donc nazali na baperike ebele mais eza na baperike mibale na bande kolata yango tellement trop et tellement pe nalingaki yango mingi na bande kolata yango mingi ezalaki moko ezalaki vraiment milai makasi et puis mosusu ezalaki neti ya kerli elingama na bande olinga yango mingi mposo nalati yango d'après nga na bande omonaki na bande obonga e naye komona suki wana na mutu na nga nalati perike wana na telemi e na mutu na nga nazomimona banioka ndenge elingamaka bongo na monde banioka elingami wana nde ya nafungoli pa misu banga te naolala te nakangi su misu nakangi misu le même maloba wana ebande koloba mande na bande koyoka na se ya pongi na bandi komona bandeko na nga baperiki bango nyonso basali réunion basimbani na maboko babandi koloba baolakisa nga soki baperiki ndenge ezoloba baperiki ezoloba baye kolakisa nga so na kati ya butiki moko boye bameshe ezoloba mosusu azoba nga si nayaki kala kutu bazozwa nga te si nalembi basala bazwa nga nakende mosusu yo kutu okotika mikolo ngam nakota kala kutu bamema nga te bamema bameshe ezoloba bandeko na ngai e bameshe yango ezalaki transforme na banioka e namonaki mwana mwasi moko akotaki na kati ya boutique asimbi asombaki te babi asimbi nga mimata nga yoka mosusu mwai te asata mema biso tokende mpenza mpo osomba moko te e mwasi yango abimi batie pena nga kuna kanisaka kosimba akomema nga atiki ngai e naye komona balakisi nga so mutu moko baosala maquillage e maquillage bande kosala ye na nsima mutu aosala ye maquillage mutu mosusu atelemaki na papier moko asimbi lokola papier hygiénique e basisi kosala mutu wana maquillage ye azwi papier wana akole na elongi ya mutu wana basala ye maquillage e pendant mutu wana bande komitala azomilula aza kitoko ye mutu wana akwei na mabele azoseka bandeko na ngai namoni bongo esalaki nga somo mena nga nazoyoka bazoba na nga yo zwi basuki obomba po tindela bato soki biloko eza ya kopola okopesa bapaya balia nga bisoki kutonga mona kolia te bonde na kozwa napesa bapaya babino eloko eza mabepa na yo eza pe mabepa baninga en tout cas okoki kopesa bato te bandeko na ngai natali saki ya bakabelu na bomoto ezoswa milokola molimo ya nzambe etindaki nasala nakangisa saki wana nyonso nakie nango na poubelle natia yango na poubelle natie na poubelle esili nazongi nanga mpe na ndako eleki quelques jours nalali namoni baolamusanga nalalaki nayoki avant no nalala tovandaki totala tv po mo totiaka na biso bahumour na papa totala toseka nayoki on dirait son ya radio ndenge ezalaka babafle etutanaka nayoki nde bafle pene etutani pena ebetinga makasi na matoi natuni papa nga boyoki bafle oyo ebeti wapi abi nayoki yango tenga bafle oyo nayoki yango ebetinga makasi na matoi on dirait babafle ndenge etutanaka basinga na église nayokaki mamona litoi mosusu nayoki moto atienga na comprenaki directement ke eza langage ya nzambe e nazwaki kimia na telemi place nazalaki nazwi kitambala nakangi kitambala po kitambala ezalaki ya kokwea nazwi kitambala nakangi na mbeti na mutu e nafukami e pendant nafukami na bandi prière po ezalaki déjà eloko wana esalamaki nga ba 5 minutes avant minuit ebeta e nafukami na bandi prière e na bandi prière namoni moto aye nafungola api nanga naye kopesa fungola apesaki nga fungola apesi biso bana apesaki biso nyonso fungola e ndeko moko mobala azalaki wana natuni nga bongo opesi ye fungola tabi non
ye na kopesa fungola te po aza deja na moto afungolelaka ye aza na famille na ye efungolelaka ye mokolo koyebaki nga nde funa fungola nga nde na kofungola na continue kaka ya kobondela nazomona fungola yango apesi nga lobi na nga nde eza na toke na lakiso place mosusu oyo fale ozwa biloko oyo esengeli mpona yo tobimi wana banda opesa nga fungola ngo ekoya na mai ngabi ekwei na mai bi kose déranger te ye moko adinti libo na mai apesi nga fungola même geste wana esalamaki epa na nga fungola ekwei na mai me bana nga mibale bafungola na bango bapesa ye bango ekoya na mai te aye kosala siko keno fungola oyo ya mwana nga mwasi bandi bapesa so mwana nga mwasi fungola ekoyaki su na mai akotisi liboko na kati ya mai apesi biso fungola alobi na nga yaka tokende tobandi kokende place yango bakomaki la police na kati ya la police wana na koti na kati abi na nga ndenge ozokende lakisa bango ka fungola oyo namonaki bato nayebi te neti na stade nde bato babimaka na bato bazaki telema ebele na molongo bazali na posa bakota na kati ya la police wana nga nakotaki natomboli liboko nakuti badossier na nga deja babongisa donc nakuti badossier na nga kombo na nga bafoto na nga likolo ya mesa wana napesi fungola bapesi nga badossier na nga bapesi nga na fungola nabimi nabimi abi na nga tokei tobandi kokende place mosusu eza kwa immigration na immigration yango tokoti alobi na nga abi tokota awa zwa fungola oyo déposer na kati ya lidusu ozomona place yango ezalaki neti babetaka casino alobi yo kozwaka fungola obwaki na kati wana bakoyamba yo nayebisinga na okota ndeni bato baza ebele abi na nga zwa loboko tombola likolo bakomona oza na fungola nakomi yana nazwi loboko na tomboli likolo ka na tomboli liboko likolo nazali na fungola bato bazalaki milliard ya bato babandi kotikela nga nzela batikeli nga nzela tina koti na kati ya immigration na koti na kati ya immigration wana nazwi fungola wana nadindisi ndenga explikaki nga fungola wana egangi ngana namoni na baordinateur na bamur na banini ekomimba moko kombo na nga complet na bamir na bango ezokoma siko soin les bienvenus ekomi kombo na nga ekomi soin les bienvenus ekomi kombo na nga ekomi soin les bienvenus nakotaki na vandi nazwi badossier nautaki nango kuna napesi na fungola bapesi nga mbamo passeport bapesi nga passeport akangai nga foto bapesi nga mbamo passeport bapesi nga passeport nazwi passeport wana nabandi kobima bazongiseli nga na fungola na nga nabandi kobima eske nabandi kobima na ye alobi na nga api passeport yango api fungola nga biti fungola yango naza na nga bi oke tokei sikoyo tobandi kokende tokomi place moko pe susu namonaki bakomaki pe kaka immigration siko na immigration oyo tokendaki oyo nazwaki passeport na immigration oyo tokendaki ya mibale ezalaki ndenge moko te oyo toye kokende ya mibale bato bazalaki pe telema ebele susu koleka oyo towutaki wana mais eza na porte te eza on dirait vitre on dirait mur donc ezoyiba na position te bato akati baomona bato libanda baomona bato akati mais bato baza na kati bana ndenge babima mais bato bana libanda bana ndenge bakota te po ezalaki na ekotiseli te na bisisiko na okota wapi abozana ngai calme toi abina nga tala bouton moko ya verre eza na fina bouton wana verre zwa fungola na yo déposer ka likolo ya vitre wana likolo ya porte nazwi mpe na déposer likolo ya vitre wana du coup na fini verre wana na déposer namoni mire wana ezalaki neti vitre neti plastique neti ebandi kokatana na katikati donc ezokatana mais ezopanzana te ndenge ezalaka okitala tala epanzani non mais ezokatana ezofungola porte efungolenga mpe porte na koti na koti wow bato nyonso bazalaki ya kovanda batelemi babandi kobeta maboko kombo na ngai ebimi na baordinateur na batelevizio bato bazoganga badrapo ezopepa na kati na koti baye kopesa nga bapesi nga visa maintenant elamba oyo nakotelaki yango te elamba nabimelelaki na elamba mosusu elamba ngo ezalaki ya pembe ezalaki na bapierre ya ezobrele elamba moko ya pembe molai na kitambala nazalaki nango bapierre maintenant nabimi na elamba wana nabandi koya ti naye kokoma na ndako maintenant nakomi na ndako
na fungoli miso na bandi ko yesa mumba na ngabi bapesi nga fungola bapesi nga passeport bapesi nga visa tala makambo na moni tala bapesi biso tala na ndi ko expliquer nazo sepela ngabi bapesi biso na bandi ko kumisa en tout cas nazwaki vraiment temps na bandi ko yemba et na bandi ko yemba na yembi na sisi ko yemba eleki nazomi mona ke na fungola nazaki nango funa kende ko fungola bayebisinga na fungola funa kende ko fungola place moko et place yango nazomi mona ezaki la police yango libanda la police na yebi yango eza na mboka mususu o na yebi mena prison ezaki lokwa prison sko ezobimisa be écrit ezokoma échec limitation ekomaki makambo ebele ezokoma mena naza na fungola funa kota bandeko nakei nakomi place yango funa fungola sko nazofungola no mpona fungola bato babima non nazomifungola donc nga nazomifungola nga donc nga moko na mifungoleli nga mosusu nazaki ya kokangama quelque part nafungwami maintenant nafungwami ale camion moko ezalaki libanda azoloba na nga abi kota na kati ya camion wana nakoti na kati ya camion ezalaki na bapondo babi na nga zo bapondo wana zipa na nzoto na zipa bapondo na nzoto na zipa bapondo wana na nzoto camion ebandi okende na bouteillage na bina kita babi nango okita te camion ye ti du coup place la police ezalaki namonaki ezali na ngola mena prison ngo namonaki ngo ndire ezalaki na mboka moko songolo mena nzela to bande koye ezalaki na bouteillage na omona ngo na Congo et du coup na se retrouver abi nanga kokita te okita ti na ndako na yo kokita te to bandi koya na komona ke na komisko na ndako na nga na kokoma sko camion ngo ekiti nti pa neti ya voisin na nga alinga mbona kiti na koti na kati ya ndako bandeko na nga na mituni ba question eza nini o nga nazomona mais nazalaki kaka koza na confiance parce que ezwaki temps nazalaki na ba problème ezalaki na voix moko ebanda kolobelanga na banda kopesa voix na attention te à chaque fois voix ni banda kolobelanga na yoka yango te ezalaki na jour elebisi ngabi meka ngai soki omoni o nga nazoloba na yo esimbi te osali ozolingo sala mais o nga nazoloba no oza jamais dessus mekanga ndimanga yokanga makambo nyonso na banda oloba na yo yokaka salaka nakomi koyoka voix wana nzambe ayaki kopesa nga message ya repentance koloba na bato babongola mitema nayaki komona mokili molili mai tina mapeka na kati ya mai na mapeka wana ezali na baboule moko ezalaki nde tosalaka biloko ya pema yo tozalaka bana mike biloko ya pema wana ebandaki kosalama epandaki biloko ya pema wana ezosalama wana na bandaki komona bato na kati ya biloko ya pema wana baotambola likolo ya mai bato mosusu babandaki kodinga na kati ya mai mokili ezalaki molili ya makasi bato bazotambola bato bazolia me mokili ezalaki molili aye kotalisa nga sur place mosusu ezalaki banzete ngo ezali na kati ya mai epi banzete ngo ezopela moto ya makasi ebandaki kopela vraiment moto ya makasi na banzete mosusu ezalaki pene ezalaki nango ya kokauka mais bato bazalaki place wana ndie mabele ngo ezalaki ndie mabele ya poussière ndie désert bato bazomela masanga bazolia abina nga lobo moni oyo eza bato babanganga tala nde baza moto po alongwa kuna akata mai akota na moto azwa bango eza pasi eza na moto moko te akokota mpona azwa bango abandi kotalisa nga lobi combien de fois bato babangaka nga bazalaka sécurisé et combien de fois bato bapusanaka liboso na nga bazalaka sécurisé bien aimé namona moto te namonaki frère Kingandi na lola sœur Kingandi namona te
Nzambe alobaki monoko na yo ekoki koloba lokuta ata mokolo moko te. Okoki kotelema devant bato loba lokuta te. Monoko no fo elobaka solo. Okoki kokosa te. Yo fo lobaka solo. Namona frère moko te, namona sœur moko te. O namonaki frère kenga namona bango te. Bosembo tata, o nga namonaki kaka moto, namonaka na bakadena. Et pe nayaki komona namona kaka ba ange babandaki koyemba, et namona bato nde babandaki koyemba. Et bato babandaki koyemba wana bango nde ba ko expliquer nga ke iza ba ange. Po namona ka bato bazo yemba. Mais ba expliquer nga ke iza namonaki frère moko ayaki akutani na namonaki te. Monoko na nga ekoki koloba lokuta te. Nazoloba solo. Message eza ya repentance. Bandeko, lola eza vrai. Lifelo eza vrai. Si réellement tokotosa maloba nzambe, tokota bokonza likolo. Mais so totambola na vie ya lokuta, na vie ya débauche, na vie ya mensonge, et na vie ya impudicité, tokokufa. Le lenge Bible ezoloba, l'homme qui pécha et l'homme qui mourra. Alors, nde toza awa, âme na biso, oyo ezosumuka, yango âme ekokufa. Jamais tokoki kokufa na masumu po nzambe alingi liwa ya muta masumu te. Bandeko na nga, temps eza mabe. Temps eza vraiment mabe. Temps eza mabe. Basini nyonso presque déjà tomoni. Na livre Matthieu 24 ezoloba na biso ezopesa biso basini. O bayekoli baotuna Christ koya eloko nini yo komemela biso. Et puis eloko nini biso tokomona apesaki bango basini, ba guerre. Yango tozomona eke ba maladie kokota. Yango tozomona soki bomoni bongo bo baki koya mwana moto ekomi pene. Bien aimé, to se repentir, temps eza mabe. Temps eza mabe. La Bible nous dit racheter le temps quand les jours sont mauvais. To poussa na liboso na nzambe, to expliquer o eza posa mitema na biso. Nyonso tozomona eza vanité. Baluka bana bazwa bana bakufa batika bana. Baluka mibali bazwa mibali bakufa batika mibali. Baluka o nyonso zoluka kozwa, mais il y a un temps pour tout. Après kozwa ngo âme na yo ezala wapi. Un jour tokozala juger pe justifier. Nyonso tolataka et surtout bokonza likolo na biso basi eza mokie. Pourquoi toza trop na biloka bapaya na nzoto na biso. Ngape ndeko na bino na bande kolata lokola bino. Ngape ndeko na bino na bande kolinga kwa paraître. D'après nga na bande komona ke lolenge na nga kwa paraître bongo naza na top, naza na temps. Et puis na bande ko servir nzambe na église, nazaka na ngape na pantalon, nazo servir nzambe na pantalon, nazo yembela nzambe na pantalon, mais eza na mokolo oyo esengaki na ngai ke biloko wana eza ya bapaya, eza ya biso te. Yango eloko na koloba na bana nzambe to se repentir, temps eza mabe. To se repentir, temps eza mabe. Diable azokosa biso na ba bien matériel. O nyonso tozomona eza ba bien temporaire. Nyonso ekoleka. Maloba nzambe koleka te. Naza wana pona koteya te parce que eza permis te na mwasi atelema teya. Mais nazingi juste kopesa témoignage na o nzambe asaleli ngai, na o nzambe atalisi ngai. Ezaki juste pona yeba. Et pendant ba neo nyonso na banda kosambela, na banda ko prophétiser, mais nazaka na ngai esclave. Pendant que na banda ko nazaka na ngai esclave. Mais nzambe asalinga grâce ya koyeba le véritable Dieu de Nazareth. Yango moninga nalingi nakabola message o elongo na bino. Mutu nyonso akolanda ngai, mwana nzambe nyonso oyo kolanda ngai, ici kozali repens-toi, repens-toi, repens-toi. Come here, you